Bana mama bozali e famili bota boni bino kuna nzambe apambola bino bongo yanga ba jika shu, ba jika fan, ba jika love, ba jika families and sister. Boni bino pe kuna nzambe apambola bino wa bino zaki mondial international mokili mobimba. Mama kulutu na bango na ba fero ba net la paparazzi de la presse, autre madi bosolo na YouTube. Bana mama kola la kola muka. Bana mama kola la kola muka. Lelo toza pena na makambu bela ko solo la boza pete tina suka tokolo bela makambu ya gi oyo ya eglise ya mama olangi toko suki sana makambu mani keto ka verite moko ebimi koza pete pona suka okoyoka makambu pourquoi basadi mani ke boye to simba kaka bokebi ana mama eloko zo sala pasi congolais na yebite peuple na biso foto sala makasi surtout na mabaka ba beglizo bande ko tozo betela ngo sete bozo mona video moko o eza ko ya bande ko peuple de dieu a komi lokola mutu mo aza susu na mayela ko kokate biso nyoso bazo sakana na biso tokoma ko fuka mela bato a mokili nazo bisabino ba kongole ba lobaka Jésus-Christ bazala bango na Jésus-Christ te Jésus-Christ ezala ka état d'esprit ezali relation personnelle yo nanzambe Jésus-Christ aza la parole de Dieu qui s'est fait chair lilo bananzambo lata ki nzoto kitaki na se obiso to monaki bande ko bo ya kotala video moko ya kafu kafu oboko yo kamao bagiwa na pourquoi ba escroqueté bande ko botala ndenge bino moko photo oy ndenge ozomona ba kongole ba koma ko fuka mela pasteur oyo auta ko bala mundelo oyo bwebi mundelo oyo pasteur oyo oyo balobaka zali madesi o auta ko bala lelo oyo bandime ba komo fuka mela bango bango bavandi wana na tapis rouge bandeko bozwe ko pesa ba mbongo na bino epa ya batu moko oyo baza ba guru baza ba escro boza ko enrichir bango boza ko adorer bango ngana lobaka Yesu Masia za na mno kwa ba kongolete. Pourquoi po Yesu Masia ya ko bikisa biso pourquoi zaika likolo ta fungoli mapata lobi bozwa makila na ngabomela mais akita ki alata ki nzoto po aza na contact personnel na biso yo moko koti bible zo ba po sambela okangi ba fenetre na yo okoti osolo sola na nzambe ndengo zo solola na moto yango Yesu Masia koma ki moto ozo expliquer nzambe ba problème na yo oza kotanga bible tala Kongole soko yebisiye bwe afingi yo. Soko yebisiye bwe glisa ba mamu langi aneza ya nzambe te afingi yo. Kel aveugle mabande onanga. Boko yuka nige bako eklercir bisoke ba glisa waneza ya nzambe te. Kongole lingi ka modelo bozo muna fuka makabwe. E pi batongo bazo ya kane glisa bande onanga. Eza ka batu bateka bandunda. Azo debwe pona bana na ye bozo kosa ye ka okota lola. On dirait mbongo ngo bino bosala étage moko boto échelle mo bobo matango boki notika mbongo mabonza na badime pa ya nzambe bokomisa batu bataba bena bino be esclave ande onangai récemment akaka pasteur to uta ko kangaye na ojo moko ba osola mibali na mibali bolingo mais les lo congolais azofuka mela ekaka batu oyo bayaka n'église muna ka mutu moko akendaka ni mwa Dubai Azuluka moi chroniqueur chroniqueuse Azuluka Ola sali sa famille na ebango ba sala idéologie mo boy bakanga ba famille ba tubandoki Pona o sali sa papa na yote o sali sa mama na yote Donc yo bango moko kutubandoki ya minene Me biso balakisa biso ke ba mama na biso ba tata na biso bandoki pona bobo ya famille na bino bo pesa bango mukongo ba pesa évangile a peur po batu ba banga ka batu amukili ba banga ka basale loko te batu ba koma fenea ba ka kufuka mela bango ale na suka ba botete na ba panier wana bango ba kumbi ba panier ba kei na bango bandeko bazo mela ba whisky makasi bazo mela ba bangi bazo sala ki madesi mweto lo bango na nine zate ya yuwa lingarangote Bazo sala ki madesi, mwasi na mwasi mobali, oyo penda Levitique 18 e boya, abomination ba boma Sodome Gomor, bazo sala makambu na bango. Tomuna ke niso langi azo buka dansa wenge na mobali na eba meli, biye mai.
Mais binou boke no luka kakak. Bango moko benisi ba kakula mi bali abatu. Eh? Asti na bango koutou souki asta bali li ba la deuxième femme. Ya keve. Bandeko, pourquoi boye mon peuple péri faute de connaissance? Toko yo kande kona bisou moko ko éclaircir bisou aza pasteur azote ya nzela. Api bambongo ma bonza wana obino boyaka ko pesa bisou moko mtoto lia kango. Bandeko, binou bo mouna chaque dimanche bo meme la kaba tout moko mbongo. Kongole moko nyo ko lemba. Salut ango pe bozo mouna ngote. Tisse relation mouna yo yo moko nanzambi. Bamba kambwa boye. Tout se pelara nango kato kanga mouna. Ogo mouna soko yebisi kongola bimana aveuglement wana aye ko fingo yonde ndoke. Tatoka te bisou bata mangala. To lingi kaba kolonize bisou. Tolika kozala besklave. Ndiko nanga, moutu loko la pasteur ono zo mouna na mwase na ba opesa bino nye. Selo penda bino. Eglise wana bo kenda kasuki ya mamo langi. Banda bo mandako liye ba demo. Banda bo mandako ba demo a famina bino pe ba zakaka. Ndokyo eba kina famina bino a zakaka. Ndiko nangai. Yoza na bandoki a famina bino mokamu mozoa vizo ya poto. Po aniko ndime la nzambi wana tu atambula kano alia kano atambula anayo. Yesu masia yake alokola moto po a sauver yo po akota contact na yo ye bisoke ko bangate na latinzo to po na sauver yo po soka yake lokola ange to linga to kima me lokola yake lokola moto po ya ko saki camarade na biso abi enda za ami fidèle to bamba e mabanga to tchene kulusu metala bato yo biso to ya ko pesa bambongo bato lokola bagi olangi wana tozo pesaka bambongo en désordre bozo ki ndeko lié oza la femme pleureuse bino bolela ka bango bazoka mibali ba botaka bango banda ku partout boyo ka place bambongo na bino ekendaka bo simba boke bibongo to continuer entreprise mo wate na kitsa se kwati sa bambongo loko eglise tozo la bambongo chaque jour ba mabota bino ko pesaka nzamba lia bango te biso te tolia kango nini esa na kelelo fan de kwati ya 100,000 tozo ata 10% to kabela ta mutoyo azote kata mai aba kisa combien sa mai combien de frères ba na l'église ba lala na ba permanence ba ba chômeur ba lukaka te mais or ba pasteur ba mona ka mbongo qu'est-ce qui manque aux yeux ata mabonzo kata ta 10,000 frères yo logo te kaka te ba na ta ko te ka opi o bunda male male betiza ba pabola yo ba tunyo so ba bonga na vie ba bonga na ba mbonga binene te ba ba na pe na mbonga bike ba histoire ça dit et changea ya mona olo ba kabino ba ta makaya ba na boligo ko le ka ba chrétien na ba ndeli pe na ba ndeli pour la troisième fois ba meli bangi ba za na boligo ko le ka ba to ba sa ba sambelaka ba chrétien ba sambela be balinganite pasteur ozo ba mudinga no pasteur bolo ba kabwe après tant oyo comme en église ba de la foi ba ngwa ba comme ba commerçante to bina biso ma bété so azaka na nzambe gloire à dieu eh to boy ba adepte na iba ya a bande ko bo kinte ndeko na biso alobi alobi ba mbongo bo pesera ma bonza e kende pa nzambe te ba ngonde ba lia kango ya to mo ba pasteur lo ba comme na 5 femmes 6 femmes ba ngonde ba lia kango ba pasteur ba otamo ba ona bondu ba msukutu ba boyi ko bala po bazana 50 60 femmes na katika eglise wano kite ba okima toyoka ki makama mike abawele linene ye na o msusu wana pasteur wana msusu baweli mwasi wa mbongo ya majabulo po ba pesa ka bango mbongo koma ki basombeli lo pangu tala bango basoka basi ba koko somela ba mapangu yo teki mwa ndunda na yo ozaka mwana poto na yo olotindela mwa mama na bino papa na bino alia yo kaka ena tindi envelope zwa dimi papa likambunanga olobini ni dadi eh nanda kuno bible koma poussière yo moko tanga ka bible te obonde la kate likola olanda ba pasteur toko yo kape mambo manike manike alobaki akomi na pasteur tosi sana makambo bongo tokota na likama manike tocha odio moko tokota bande konanga to fungula miso ti lelo talandenge gia iskoke 250 1000 250 o bamapang atana poto bande konanga bo voa misi bato mingi ba komisi ko en ligne ba funguli beglise en ligne beglise na bango kaka kache na oyaka to bo mademo bango bazaka ka lelo boke bolie boligote lelo boke bolie boligote ba loi établie eh évangile ka ya peur
Adoration basala ka mingi te na louange. Basala ba orphelinat te bande onanga. Obike, toro ta to ba to mingi ba risque ba kendeli fe na ba pasteur wana. Bazo suma banda ku bazo enrichir ba na mota ba asta o langi banda ku mobali ni oboya yi. Banda ku tina ba fruit du sud. Ba voyager na ba vieux ba parents na mo ba kufa. Me loko la bazaka vivant. Hmm? Yo kambongo tozo lobe di kama manike obozo mon. Yo kambongo bazala bazana ngo. Hein? Tu sakana na mbongo. Bazo botola mino mibali po bazana mbongo. Bazo sa ba mariage a kafu kafu mobali no so boya bangote. Me bino. Oyo kaka chaque année. Ane oya ya prospérité. Amen. Amne oyo boko mfu beklis disele ko fungwa ma. Pese ko pesa melayo. Depuis yo koma ko pesa. Bango bazo koma banvwa ma. O muna pasteur moko yaki na lipapa. Yeo le loa komi mvwa ma. To muna pasteur de la foi zo sala théâtre. Kopo e loki kopo e zate. To lobi pasteur de la foi te to pesa ke exemple. Ta nenga mati. Kopo eleki kopi ya kos ya yeglize zate. Bazo zwa mbongo chaque dimanche. Soki pe semaine moko ana ba kilti 4-5. Batu bazo tia. Tobo ite batu msusu sala yango na solo. Me oya batu msusu. Eza pasi pe mawa. Bande onanga bo fungo la misu. Botika kolo baka mama na mino tata mino za ndoki. Soki baka njiba unki ndoki bolo bana baoka. Si binu boza basa ina nzabi. Bo yebi komona ndoki. Binu bo kokai loko la bangangate. Nganga abebi sarama eba obongi sate. Binu bo basa ina nzabi. Soki papa mama na ngaza na ndoki bandeko nanga bongisa bango pondo kya bondina pana 9 mois ti na botami siko yo pasteur webisinga za ndoki bongisa yeti a bongisa te ye moko pasteur azanga bandoki na famille na bango to longwa evangile a peur to yebi ke certe bandoki bazar to yebi mais quand même na to vanda kana biso bien to lia ka bien to mela ka bien bandoki pe bazaka na veni to bano ke pe ka be église tamso ba mamso bazaka ba catholique na ba protestant batika ko boma biso te tito komi na tango bana mama to fungola misu bana mama to fungola to komi siko na lika mama nike avant to lo bana no ka mama nike to lo ba muke bongo to rocha video bande ko nanya sali manike boye toko conclure sou na liso na biso église bozela ekokata te na suka toko sala conclusion toko ti sibele mami bale nanya sali manike boye bande ko vous savez ba mama photo sambela po na bana na biso soki mutu mususa monika kake étoile moke linge ya ta musu mona ne prince akoy ki ko gagner na makambo ba sala ba TV voice oyo ya ya o to mona na ba Belgique to mona ba talentier ba jeune talentier o ba sara na ba France ta o musu ba monique prince alinga bima ba saboter mama na ye poli kamboyo oyo ba violer o mama prince ko za la démoraliser ba ndeko ba za pemena prince bo pe sa e courage parce que ko za la démoraliser ba sambu si mama na ba bo ki mutakala na internet pona nini mwana wana abima vite e koko za pe ka muto boza na ye. Oyo bango bazalaka to lobite ke mutu amabe manika za akaka bakabwani lelo na tata mwasi bazongani bakabwani lelo na tata mwasi bazongani bofingani mabe bolobani mabe bozongani yango ngana lobarako muto bosi bobebani na ndenga ko bimisala ba mama ba tata botangani makambo bele bele bolobani bobisi ba secret oya ya filmer muninga bokomiti na niveau na bite bakoswa na simple ne boku miti na ba niveau ba level ko swa na ndengo na ba bêtise penza ndeko ko zongela su moto anate yo limbisi ye oyebite ke ye oni na kanga na mutema limbisa moto ana lobana limbiso na kombo na Yesu Masia me boza la distant yaza la musika na oyo poza la musika na po yo limbisi ofungo mutema me yo yebite vengeance eza plan moko balia kango froid ezali aliment moko ou nourriture moko koko liango froide. En tout cas, faut lembisa mutema muto asa loko la bosani. Pourquoi ba lo ba bon? Ennemi na sa loko la bosani. Mais yo moko ya ko venger. Ako yeba te ke zo venger. Ya ko bako so bosana. Yango ba bakeza eza pla moko ba lia kango froid. O eza nan. O eza ka muto al. Ta mso su prince. Kaka bato ba pe mena manikete. Ba yebi ke manike melaka bombe place mwe. Ba yebi ke manike langwa kaboy. Ba tindi batu mo ba sabote po prince abeta mutu. To bato yo manike afingaka. To mekako yoka mwa ojo moko wa muke. Lokwa balobi odile soki manzaka mutu a sabote manike boy. Bon na yebi te menga pena nandimite.
tola ndana no makamu odilu wana azoloba to simba buke ke muninga akende kutango ayaka etazini abite poto kutu na tatika kinanga parce que c'est moi qui ai demandé qui sinjo alimbisa ye ne misha sala ki jour sara alimbisa nani chakazulu comme les chakazulu benge comme on a point manique oh comme on est sonnette le colo rapé me passe on va évoluer toujours le colo yo assez comme on benga ndeza comme bien et ce n'est le colo rapé me passe que zo ka ngote voilà c'est quoi tant que sara mi sonne bon we wana ngam na benga njoka na poto na bite limbisa ye abi jamais na limbisa te andoki Mutalaxi ndoki, oui, abi mutalaxi ndoki na misuboy. Asa le misho ponga ba meminga na poto. Est-ce que moi na ngana moi na neto na quel lien oh et ça que moi na ne fonga na remplacer na place na. Je pas les guitare, je pas les. Voilà, ngana yebi sa ni té, bomele mutabi té et simba té ayebi maram to solo là. Donc bon, voilà. De ayemo le wa komponaga za ndoki. Mais faut qu'on appelle pas mbwa na oti. O kangi pela o msuli batano regle bien lobi. Wana o komeka te sonné. Ya depu kote ba botanga mko ba botanga na bima mama. Ne ba twalela inge nga bima mama la samba. Donc ngale la ingete. Nga ba ngwa ba botanga la samba. C'est que la samba est la place mo boy. O ko appelle la chemise à bien et katani pela. Ce moment faut ce moment maudit. Te place mo maudit te retire parole. Njo kana azanani. Ah no kwa bana. Njo kana ani kwa bana ndenga na bango pala ngate. Okay. Je ne sais pas si je suis en train de faire un jour. Aye bien obie que zaki ouverture mon mavi aki sinjora yango ke ndeko sale fort ka bazonga ndeba ko banaliser wana te yazo ina ndawa papa na yobi atambol tamboli mi na kati mama emission et papa na ma to se comprendre bande ronanga bino morobo yoki bozolanda batu balobi za odil manzaka oyo poazana kanda makasi ya manike na ndeye manike afingi so pa finga ki wera so pa fingi mona ne ki zingi est-ce que ça solo. Est-ce que ezali kaka moto bazana kisi ezak batumsu babindenga zonga nina kisi nzora tamsusu ya enkel batali batele mweloko yo zoka kuna bazolo bake yem taki kosala kisi po kisi nzora zonga baba ndo tambola ka bo basala analyse est-ce que ça est solo meloko pesi pasi pe mawa oyo nyonso ezaka po ba destabiliser mwana wana prince yango na vie tant tolobaka na ba mama ezalaka te tolobaka kaka po bazala modele soki ya ndeni mais soki mama ozana excès ya komelaka masanga excès ya ba drogue ba diamba ta la conséquence nango bana na yo babando yo kasoni parce que balobi manike selo bato bazali na ba video wana azana état ya malamu te ti bazo sala sala iso ki na tinel bazo filme ye azo ye bakutute donc ezaka ka moto moko asam alinga sambu sa ye ou moto ayebi vraiment bien place manike melaka moto ayebi bien place manike langwaka ou soit mobali na ye ou soit bato oyo bazolo badneti bato oyo ya Yesu ki ya buwenge wana oya finga ki bande ko tala mafinga ndenge komisa bato na niveau na mama bato mso muna boka ba réseaux sociaux basala ka bemission na ba Facebook na ba page na ba YouTube ba koma ba wara po na ni surtout ba fi ba koma zo bima boy alati lokola mwasi ya sénégalais djelaba akange lokola foulard ya bandibu lokola akoma musulman to musulman ye wana zo tambola ate masque ate lunette nyoso to wana pona mafinga bande kotande basali manike tamsusu ka pona mafinga ndeko na ngai yo muto zo imite bato ya bonga na mafinga yo muto kumisa ka bato wana bafinga ka ta la conséquence nango manike lelo bato bakozwa douleur wana na libana na ye bato bakozala imilie nani bana na ye ndenga tambola na mwane ana mukomso bakosa mwana wana mabe
bana mama ezele kwa sengote mutu nyo saza mutakala na apartaje angote po eza abomination aza mama na bana o deja sa zwa koko o koko na utai kukufa bande kweza pasipe maona ba komporte mabo nyo so wana tubenga akato za ba kretienne na ba kretienne nyo so wana po evangili ya mabe epesa mi mingi na kati ya Kongo evangile ya malamu ezali o batu musu basali yango na droit chemin me batu basali wana ba amukie me ba guru na batu balingi ba boma batu batali si batu kaka dim mani kaganga kana a pasteur nanga na kenotika dim batu musu ba komanso ka pesi dim mo lokola vina e bomba mi eza pasi pe mama nango bande konanga bo comprendre ba chroniqueur na ba chroniqueur zo ba boyi na ba ko finga ba boyi ba conséquences a mabe ba msusu wana baza basi ba bota baza na bana lelo ba koyoko sala bana na imabe akuzutambula na vika ya keba keba suka zo kenda tala simata la liboso pwa nini elle a peur ou il a peur ayebite eloko nini ekoko komela ye bo facilite pe bango mutu aboyi mafinga bo yana mafinga te bo tika koluka ba conflit Bama ni kena bazo sapwani. Po bebi ke soka fingeli mutubwe akolia. Soka fingeli AB akolie pa A. Soka balukeli C. Do bango bakumo mona kolie za kaka na mafinga. Me biblio bi kar le salaire du péché c'est la mort. O penza babomi bana na ye. Bako destabilize prince babia. Nzamba pesa ye makasi. Bande konanga bino pe batu oyo boke aveuglement. Boko ma mnoba fana kuita wa pasteur. Etali bino. Na lobi nyoso na kokyo loba. Avou le clavier. Bana mama.